Mais c'est connu aujourd'hui, moto ateka tokomata tokota 10 ans nyonso moto ateka koleka Fally aza te. Et quand on passe à la télé pour dire que Fally numéro 1, on doit nous incriminer jusqu'au point ya koloba que non, ba journaliste bayebi kosala mosala te. Et ça on ne peut pas accepter. Tokomata Boketshu, on ne peut pas accepter ça. Omona. Sérieusement, parce que otikala jamais même biso tango tosala ba analyse ya musique. Soki observe bien omona tolobelaka ba musiciens sur base ya ba vie publique na bango, façon de procéder na bango, vente na bango comparable aux autres. Chose étonnante chez nous, tu vas voir un artiste hein, passer à la télé pour dire qu'il y a un numéro 1. C'est ce qu'on voit ici chez nous. Et numéro 1 là, sur base ya nini, oh, ngai nde nasala boye, ngai nasala boye. Mais attendez, les prouesses. Bato ebele basala ba prouesses na bango. Mais les prouesses ne doivent pas définir ba classement ya ba artiste. Bon, lelo bato baloba relation Fally Koffi, ça saigne un peu. Oui. Peut-être pourquoi bamoni oh. Boso soki jour Fally afungola motema abimisi makambo oyo peut-être amona. Toujours Koffi afungola motema abimisi makambo amona. Pardon na kati yo te. Toujours Fally oleka na émission ya doyu ndenge bandeko za quartier la te balekaka baloba. Baloba. Eh, po ba question toyebi tuna mango toyebi ndeni bando gérer bino ndeni bando futa bino. Oyebi ke jour wana soki na moto azali chef d'orchestre aussi longtemps biso toloba makambo ba preuve ezali bakotaka nde nano na ba preuve so bamoni preuve eza te ah wana bako répondre mais soki preuve ezali c'est le numéro 1 c'est Fally, avançons comme ça. Na clinique Misunga nyonso ezali bachambre oyo wapi na kati na yango ezali na balit médical. Donc awa soki olali mokongo pasi, mbetu yango moko esali yo massage mpe omibikeli déjà avant kimunganga asimba yo. Inutile ya koya na garde malade awa, bango moko bapesaka biloko ya kolia na bamalade na bango kolandisama ndenge munganga akosenga bapesa na malade. Mais Aïda, malade wana abimi kaka te. Bongo docteur akobima ndenge nini ata yo moko mpenza? Eh, awa na hôpital na biso kolia ofele, kolala ofele. Eza mpona kolia te. Non seulement bozosoigne bien bilenge eza na chambre wana, bino boyebi te mbeto ezosala mouvement oyo malade alingi, wifi na kati ya chambre, frigo na kati ya chambre. Eza komituna naza na mbeto hôpital to naza na kati ya grand hôtel. Nga nazongi. Tala, soki oza na Europe, Amérique, Asie, Océanie, même na Afrique, okoki kofutela ndeko na yo mbongo na Mutuelle Misunga na libanda ya République démocratique du Congo mpe ndeko na yo azwi soin de santé na ye kitoko. Bachambre ya clinique Misunga eza climatisé, na kati frigo na pointe, wifi mpe donc malade ozali kobima na connexion internet gratuit. Misunga, ta santé, c'est ta vie. Na clinique Misunga oyo ya mama Grâce Mandela la pétrolière, est-ce tembe ezali ezali te? Mais eza bamusicien mosusu basegira ngai na mutu tel tokobebana te, ye abanda nga me nga nazongisele te. Eza mpe parmi biloko ya malamu. Fo toteka, est ce que fo totekaka eloko moko boye motu moso afingaka, motu moso abungaka, biso toye tokomo encourager en bloc? C'est aussi là où les problèmes se posent. On a vu sa sœur sur YouTube koloba ke non, batika vie ya ndeko ne, batangaka soki omoni na bémission te. Pourquoi? Parce qu'à l'époque azalaki na embargo ya poto côté kuna, bango bano multiplier bémission, badanseuse bazoleka banda koviole biso, c'est-à-dire eloko bao reproche na justice ado banda kosala yango na ba campagne de déstabilisation. Bango baconsidéraka yango bongo. Et aujourd'hui, parmi bato basala mosala bien, même bato wana, noir sur blanc, il voulait gagner juste la confiance ya bato wana mpo alobaki non, vieux alingaka biso te, aa na biso ya 12. Mais na temps oyo, je me retrouve face à un besoin. Le besoin eza ke bato baza sur place, ils doivent battre campagne mpo na concert na ngai nazala na bango. Maintenant, soki olingi oréussir na vie to gagner eloko moko, on n'est pas obligé à 100 ya oboma bato mosusu. Quand un musicien se permet de passer à la télé pour dire que bajournaliste bayebi osala mosala na bango te, bango baloba yango sur base année. Est-ce que c'est aux musiciens de venir reprocher la façon de faire des journalistes? Certes, dérapage ekozala, mais tant tosala bien te, biso na biso tosala yango déjà. Biso tosala na baanalyse na TV, motu tel asala ye mabe, akoki otuna question te, azongisi boye te. Mais mpo ani bamusicien bazolinga te? Simplement parce que quand on se décide de dire une vérité oyo soubassement ezali, bapreuve ezali, ça pose problème. Les artistes et musiciens doivent arrêter ça. Papson Makungi, omoni Ken Mpiana aye yo olingi oya te. Bitumba toyelaki yango donc makambo ekende bien. Gideline Mokonzi. This is London. This is London City. Changement de fréquence, changement d'adresse chez Djonga. Bolelaki trop oh esika ya bino moko ezali te boyeba ke Djonga azwili bino solution. Azwi esika ya ye moko akofandisa idéologie esika oyo ba Congolais tout bakobanda koya kokutana na ndenge ya deux fois te. Bana ya 91 bana 94, bana 77, bana 78, bana ya 93, bana ya Paris. Bolelaki ya trop. Tala esika na bino oyo esengeli bokutanaka. Yango oyo! Chez Djonga de. Chez Djonga de, awa bokokuta biloko nyonso bolingaka ya kotumba lokola ntaba ya kitoko mpe elengi, soso ya kotumba, ngulu ya kotumba, poaso ya kotumba, ebongo kote ya miziki engai ye chez Djonga de babosani bino te mpo na kote ya ambiance. Chez Djonga de ekofongoma mokolo ya vendredi 18 septembre 2020 avec impact na idéologie. Esengeli koyeba ke chez Djonga de bafongolaka kobanda mokolo ya mardi ti dimanche. Awa nde esika ambiance ezali kolala. Adresse eza kaka se moko oyo ezwami na 15e rue puis 10 Orly 94 350 oza mobimba. Chez Djonga 2 week-end boza deja ya kosepela mpo awa ambiance elalaka awa na ndenge ya deux fois te. Chaque vendredi bobanda kozwa Suzuki Luzubu 4x4 ye nde moto akosepelisa bino na ndenge ya kosakana te. Oza kolia, oza komela, oza kobina. Pe chaque samedi ekobanda kozala nde CNN, Alligator na ba artistes mosusu bakobanda kosepelisa bino na makinu ya deux fois te na bakunga ya kosakana te. Et puis chaque dimanche sombele suka ya bisanga nde bokozwa le grand chanteur Emeli alias de Mingongo ye nde moto akobanda kopalola awa bokosentir betu ebau difference ye na tala mona na miroir ya nani chez Djonga de soki olingi osala ba reservation obengi na ba numero oyo pe bakoservir yo joli kitoko chez Djonga de yango nde moboko ya ambiance na kati ya Paris c'est naturel soin. Bonjour, bonsoir à tous les internautes qui nous suivent à ce net moment, ça dépend de l'heure à laquelle que vous allez recevoir cette vidéo qui est présentée par les vôtres Valdi Tamboué. En tout cas, bana poto, bana mokili, merci pour votre patience, Nina Lubakaka, surtout confiance aux argent vraiment ah na chaîne na bino, un fimbu na fimbu news ya patron Ken Piana Makizembe. Euh, en tout cas, ça la biso kitoko ya kosakana te. Surtout tant que ça la bombe émission, tant mon pesa biso ba suggestion na ba remarque na bino yango ça la ke so to bebisaki moke to bongisa na oyo eyaka. En tout cas, merci na biki bozo tala biso ebele ya kosakana te. Là, je vois les champions Caps Kapanga l'homme à la Rolls, les motivateurs de tous les motivés na maman Lisette Lokange il faut que moi si kitoko moi si ya pembe maman sociale. En tout cas, na pesi bino ba mbote pourquoi pas mère nanga Annie Zitou, l'américaine Annie Zitou na grand pote Roger Ndonga le grand colonisateur, ba Hervé Malenga papa français na vie na biso Luison Drama grand prêtre à lisolo. Bana poto bana mokili mobimba tika nayebisa bino ke eh, toza wana vraiment na représente bino invité nanga tout à l'heure mais tika napesa bino sommaire émission na biso mokoma lelo bapoint wapi tokolobela vraiment eh, pour rendre l'utile à l'agréable kala te tote komona bongo la sortie triomphale de l'évêque Pascal Mukuna na prison ya Makati bomoni ndenge elekanaki en tout cas invité nanga nayebi kaka kozanga vraiment aloba te mpo ameka kocommenter sur ça eh, le 7 oyo. Ya moi tokokota, c'est le retour du king au pays, donc le Fally Ipupa na orchestre na ye est victime. Pourquoi pas concert na ye ya Shark mpe ozanga maloba te. Qui est le numéro 1 na kati ya musique congolaise? En tout cas, esika wana eloba président Regan Wasiso, c'est là où vraiment le bât blesse. Tokolobela yango na basujet mosusu subsidiaire oyo ekokota kaka awa. Tika na présente bino vraiment invité nanga mokolo, il s'appelle Thierry Mombaya. Thierry Mombaya, ndenge bato ebele balelaki ba Olga Mbimba, ozwila biso Thierry Mombaya kala, azwila biso ye yango mpe nasali yango mpona respect na bino. Tikaka na saluer pour commencer notre interview. Bonjour, monsieur Thierry Mombaya. Bonjour Valdi Tambwe, bonjour également na bandeko tout baotala biso na fimbu na fimbu. Topesi bonjour na Ken Piana et puis na bato to basepela na boulot hein, oyo tosalaka moyennement. On est là. Esalaka osiko bien mpo oyebika, ah, nasala émission na motu mo Valdi aka nde fan na ngai. Eh, ah, yo fan na nga te. Donc ala nde en fait problème na voué na fan. Nga na so to babenga ba même âme. To ba âme moko. Bato babenga ba âme bien née. Omoni, toaka na mwa liberté d'âme, tozalaka na biso bahypocrite te, toala vrai quoi. Yango esalanga plaisir siko beaucoup plus encore. Nayebi ke ya na baquestion mosusu nde epesaka réponse. Est ce que nazwaka baquestion wana awa ya bapla mosusu atuni question mo ovandi oyebi, ah, na répondre kaka malgré nga. Merci vraiment. Donc awa tosalaka eloko nabengaka pyramide inversée. Tobanda bona bainformation le plus importante bo tokitaka malembe malembe. Parlons de l'actualité avec la sortie triomphale na kati ya prison ya Makala ya papa na biso évêque Paxal Mukuna avec Thierry Mombaya. Nayebi te, Thierry Mombaya, oyambaki communication wana ndenge nini? Avec joie, simplement parce que prison eza place ya bien te. Prison eza place oyo stress eyalaka mingi. Basikomba na prison, akoti prison, asupporte te, acédé. Surtout que pour une personne comme papa évêque, so bato bayebi ye moins de près, bayebi soki entre les avions, soit Kinshasa, soit badéplacement à son sein, il a beaucoup de choses oyo agéraka, entre autres la communauté AMEC, la communauté ACK, son église locale également, babusiness na ye. C'est-à-dire aza bapapa, on appelle des personnes travailleurs, travailleuses quoi. C'est un papa qui travaille au-delà de ce qu'on connaît comme makambo na ye mosusu. Alors se retrouver na prison, et puis prison moko ya ndenge moko oyeba te, parce que ntango bavideo ebima, aleka mpe na émission as'expliquer. Donc prison abandaki kos'attendre dans les moins, mais akotaki et tout et tout. On espère seulement que la justice a été faite, c'est tout ce qu'on espère, que droit pene elobamaki, justice esalami. Soki abimi mpo justice esalami, ezala une très bonne chose, mais soki abimi mpo trucage esalami, ezala mabe également. Na reprendre la même chose dans le quelque part, nous devons conscientiser surtout biso ba personne publique, journalistes, comédiens, musiciens, oh, pasteurs, c'est-à-dire ba politiciens. Il faut tout combattre avec énergie makambo ya cybercriminalité, parce que jo mo boye na fille mo boye bakozala na bavideo na bango, amona même ntina babimisa yango te mpo esukaka na coin moko. Mais quand il s'agit d'une personne publique nayeke ya Valdi, so ebimi, eke na bapage ya polémique, bato ebele banotindela yango bato na batelefone, oubliant que nous avons aussi nos familles et autres. On n'encourage pas babiloko ya kofilmer baébats sexuels, mais plutôt on conscientise aussi les gens bayebaki danger ezali. Papa Azarias Rubewa auto porter bato plainte simplement parce que bando poster comme quoi ke na ndako na ye bakutaki baarme, na ndako na ye bautaki kosala désarmement moko, et puis balobiki azala rwandais. Soki kutu ministre oyo azalaki vice président de la République avec expérience ya vie publique mamoni ke ezokende mabe, asali plainte, et bon, à combien plus forte raison biso? Donc quand ça nous arrive, il faut esala plutôt interpellation, tozwa conscience également. Mingi message yango na olance yango na bato basambelaka, très particulièrement bamama ya communauté ACK. Ntango père abimi, toyoki, tomoni yo lele cibola sambwe, même nzembo boyembaka mpona kohonorer Nzambe, kolakisa ndeni Satana asambwaka, bosala yango mise à jour mpona bwakela ndeko na bino ya mwasi mabanga. Bon, d'accord, afilmaki, bapreuve ezalaki suffisante te, yango balibérer papa. Mais la réalité, esalamaki to esalamaki te? Est ce que eza mabe bandimi baoriente mpe pasteur na bango? Parce que aza mpe être humain, kokoya mpe omona fo oza mpe na souci ya berger. Moi je crois, bamama, je me demande toujours la solidarité féminine oyo biso ntango tokola tonomona na bamère na biso, na basœur na biso, on a comme l'impression que ça n'existe plus. C'est-à-dire aujourd'hui, il suffit kaka ono ya appartenance politique na nga, ono ya appartenance spirituelle to obédience na nga spirituelle, soki eloko moko etouche biso, je ne tiens même pas compte que c'est une personne à part entière, c'est aza humain, aza mpe na basentiment na ye, aza mpe na place oyo mpe regret evandaka na basentiment na ye. Totikala bato kosambela, elongola biso bomoto te, kosambela ekomisa biso lokwa politique te. Valdi aza moto à gauche, nga na moto à droite, du coup tokoyokana te, peu importe soki tokoyokana kaka te. Ça, c'est très mauvais. Et en tout cas, côté wana, il faut bakristu tokola, on a besoin de cette maturité là. Ezala important makasi, mais papa abimi acontinue parcours na ye. Moi, j'espère que oyo ekomi eza mpe expérience mpo na ye, mpo bagrands esprits mingi mpe baleka par la prison, y compris moto bango bateyaka, Yesu aleka na boloko. Certes, les raisons ekodifere, les raisons diffèrent par rapport à oyo bango bakotelaki na oyo ye akoteli, mais la prison, c'est aussi une école. Voilà pourquoi moni babenga yango centre ya rééducation, c'est-à-dire tu peux rater un petit truc dehors, bayebi que séjour do olekisa kuna eoramener yo na nzela. On espère la même chose pour notre papa. Et puis après, bon, bonne reprise mpona makambo na ye, so acontinue mpe éveil econtinue kaka. J'espère mpe éveil yango mpo omona mo expérience nani. Denis Lesi aloba eloko moko, pasteur Denis Lesi alobaki même so abimi prison, bosatiki akocontinue éveil, mais ako améliorer mwa makambo oyo, baapparition publique na ye, bapropos à tenir en public, akoyeba koma komodérer yango, ezala important. Donc bon retour parmi biso bapersonne libre na papa évêque. En tout cas, merci Thierry Momba. Nayebi ke bapichu Mbombo, grand prêtre, le Mbingazor ya Bruxelles, aotala biso na pesi yo mbote. Tozaka wana, le King Fally Ipupa abrité un sol ya bancêtre na ye qui est le Congo moko ale 7. Nayebi te commentaire ndenge ozala ndeni mpo tomona bafacebook badaya bakomi déjà: est ce que équipe wana eroya au grand complet, machin do biloko mwa bongo de komobima oyo biloko activaka kaka haine? Ye mo Fally, natala interview mo boye, video mo basalaki, ambiance ya bamisi, alobi bango tu, bango oyo, bango tu bana bapasseport na bango, baovoyage voyage, baoke baplace ebele, bamosusu baoke baAllemagne, baFrance. Abi soki okima, bakima na bango, mais avantage na ngai eza que je travaille avec des personnes oyo bayebi vision na ngai. Donc mpo na bango, kokima na poto ye représente eloko te, mpo bayebi ke na vision na nga bavoyage ezali mpenza. Donc so bala bezwa poto wana, fo bakendekende yango nano, parce que motu apaki poto trop, passeport mpe koti, bavisa trop, baambassade mpe eyebi ye trop, empreinte mpe etiami trop. Akoya kaka na passeport, ne pasali demande na visa, bamwa da motu moko akendaka, azongaka, aokende. La preuve, Alvari Tosolo akendaka na Fally États-Unis. Ntango bazongi après, asala na longo na orchestre, masala esoni, azongi États-Unis. Omona donc eloko wana mpe bato ebele tokoma komystifie somo wana mpe. Okima na poto ezaka mpona baorchestre oyo babetaka trop te, bavoyageaka trop te. Fally yango akendaka baCanada, baÉtats-Unis, aye uti Europe aboye malgré confinement, mais bamusicien bazalaki quand même libre. Tonomona bambasi baovoyage, tomona bave na biso Gino Liaki baovoyage, baemani et les autres. Donc pour dire que c'est quand même un grand orchestre. Retour na bango, tozela yango à bras ouverts et puis toyamba bango mpenza à bras le corps, parce que bamanke Congo. La preuve, la première production de Fally Ipupa à Kinshasa eozala suka na événement, mpo moni même bawera na baJB bazondosala ndenge so bake poto, bawumeli e bazonga événement mba moko. Fally mpe apo même eloko, surtout que avantage eza yango, chaque ezala monene, eza suffisamment espacé, donc bokoprévoir mpona autant de place. So bomoni ke bato baye ebele, borenforcer mpe bakiti, bocontinue su kopesa espace. Donc on espère que le retour de Fally Ipupa eozala un bon événement et on souhaite à ce que kino ayamba ye, peuple eyamba ye, ekosala biso plaisir. Mais banoko mpe nde baza koya na bayeba ke Kinshasa oyo batikaki eza Kinshasa oyo bango bakendaki, babeti concert, bazongi. Donc baquestion ezela bango, bavérification mpe ya makambo ezela bango. Et puis bon, musicien soki avoyage, azongi, la réalité reste la même, rien, rien échangé na nsima wa. Donc tozela bango mpe, tomona mpe poto yango bakendaki esololi. Aussi, il faut préciser que bandeko nde baa na mikili kuna nde banzembo na bango ebimi. 4 ndeko moko wana, Nathan Junior, Chifa Tele na Pichen Kalombo, ntango baoya awa, totala bango oyo basali wana ezalaki ya niveau kuna. Siko baoya awa place mpo bayoka banzembo na bango na baboite, na babar, na makambo ebele. Fally de namoni asali bavideo presque na bango nyonso, parce que etikali ya bango baya kobattre campagne promotion mpo na banzembo na bango. Ezali une très bonne chose. En tout cas, nga na souhaité bango bon retour au pays, parce que bon, Europe yango mpe babeta baconcert te, mpo baconcert mpe eza te. Donc c'est il faut bazonga. Merci. Merci en tout cas vraiment, Thierry Mombaya. Au moins, on répondre vraiment d'une façon méticuleuse. Ah, et on a yo. Lui aussi, pour sa part, azwi chance nde bandeko na ye bapicha Kalombo bazwi. C'est monsieur mondialiste, Ambasi Bourgeois, moto swag, napesi mbote esika olanda biso. Ye mpe advienne que pourra ezoya. Advienne que pourra eza koya. Bon vent à l'artiste Ambassi Bourgeois, moto swag, le mondialiste, komoni so na bosani, le prince Hasler, komoni susu. Donc bakomo wana tout. La différence avec Ambassi eza nini? Ambasi soki bon eza na intention ya ya ko polémique te. Ken Piana Makizembe eza même na intention ya polémique te, mais le problème yani, omoni Fabregas, ntango abimisaki album na ye oyo apesaki bamusicien banzembo, banzembo ya succès ezalaki banzembo lokola ya Jonathan Likompa pe ya Sonam, oyo ayembelaka Julie Kitima, notre sœur ya honorable sénateur Adonis Ngambani. Également banzembo ezalaki ebele, mais Jockey ezalaki nzembo ya but na filet. Soki ekoma neni, Fabregas ayebi ke nde toye prestation boye, bato baozela mpe bayoka nzembo ya but na filet. Abeti beti na banzembo ya master mosusu, na suka but na filet. Eza aussi une manière mpona bato mosusu bamona akomisa mingi ye, mais azoteka mpe bino, parce que faut bayoka mpe bino par la même occasion. En même temps ekomaki baosala promotion na bango, mais bazoprofite nango mpe na nsima ya nzembo ya but na filet. Sikoyo bato ya F Victime, soki bazala conscient, eza possible pour soit sauver l'image ou les images ya banzembo na bango, basacripe mpena na Ambasi, parce que Ambasi, c'est déjà un bon, un bosseur, dans le sens où ke ayebi osala promotion, ayebi TV, ayebi radio, ayebi internet, ayebi kopa onde elekanaka. C'est-à-dire, quand on a une nouvelle chanson, tomonaka baa na poto, mais il est tout le temps ovanda na RTNC boye na otala ye. Ah, noko na mikili matindi video na ye ezoleka. Donc c'est une manière mpo na ye ya koteka d'abord président na ye, mpo so président atekami, yo mpo otekami na ye elongo. Omona ntango azwaka, mona Fally mbenga king, ya mbenga prince mosu mpe king mpa vanda ata. Ah, pe tu as esprit neningi ngai prince mabobo makenda nango bongo. Basala nzembo na Fally, ye abi oyo ye eza te, asala vocal na nzembo aFally te, featuring basala ye bango mbala. Tala baconception, en fait ils n'ont pas seulement besoin ya kobanda koyemba banzembo ya Ambasi tout le temps, mais ils peuvent opter pour système na ye asalelaka promotion, bango mpe bakende yango. Et voilà pourquoi omona même la presse, c'est pas parce que Ambasi asomba presse, parce que risque ozala c'est que Ambasi yango ekomi Fally mpo baloba Fally asomba presse, ekomi so Ambasi asombi presse, nzembo Ambasi ozala na plus de chance elobama na baémission ebele. Ayebi na kosolola kote wana. Tellement kosolola, il est courtois, c'est-à-dire dans la courtoisie, on voit aussi la politesse. Il est tellement courtois envers les journalistes, hein. On trouve intérêt à kolobela ye. Neti nde tovandi boye, abengi te, tobengi ye mpe te, mais ovanda otala émission mo boye, toconsacre 5 10 minutes mo boye, tolobeli ye. C'est parce que cet artiste, nga biso tolobaka yango aux artistes musiciens, certes l'argent pour la promotion, c'est eza droit na biso, parce que tozosala promotion eloko no ekotela mbongo biso mpe ya contrepartie, il faut futa. Mais quand il faut analyser, parler ou informer sur l'artiste, en contrepartie faut bayebaki toaka bapartenaire. Donc biso todevoir bango respect, bango mpe il faut badevoir biso même respect. Un artiste comme Ambasi qui nous doit du respect à temps plein, qui, enfin qui est toujours poli envers les journalistes, on trouve intérêt à kolobela ye. Et je crois soki bamaster na ye, bandeko ne mosusu mpe F Victime baopte pour même système, tobimisa na orchestre Fally, tobimisa baFally ebele. En tout cas merci, merci Thierry Mombaya, Mombaya Los Thierry Mombaya. En tout cas mikolo makambo eza ya kosakana te. Babi soki star alobi, en tout cas eningisaka. So bastar balobi, baémettre quelque chose, eningisaka. Lelo oyo mama na polémique ya kosakana te, affaire numéro 1 ya miziki ya Congo. Tomonaka, avant tokendakenda na question, tomonaka bana poto, bana mokili mobimba na baplateau mosusu ya minene, esika bomoi dans match esilaki, tomoni bajournaliste, baanalyste bavandi, baosala critique ya joueur, ya performance ya joueur moko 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 moko. Mais awa namonaka ye moso neti olobi ke Trésor Mputu tuka na match oyo azalaki à la hauteur te. Ntango Trésor Mputu osilika mpo tomona bamusicien nde bakomi koattaquer bajournaliste, ke bajournaliste bazosala mosala bien te, bazwaka baparti pris, machin, biloko moko ya bongo. Mais lelo oyo ntango musicien moko abimi, alobi ntango mosusu: "Je suis le numéro 1 musique ya Congo", par exemple, est ce que bato mosusu bakopesa baavis te? Répondre wana. Déjà non, pour commencer à la base, un artiste musicien, il est libre ya koloba oyo alingi, komikumisa nde ye alingi, c'est-à-dire roi, Jésus, king, Mobutu, soki nini, bazalaka na liberté wana, eza droit exclusif mpona bango. C'est-à-dire c'est parmi les manières oyo il faut bautiliser mpona komiteka, mpona komilingisa, mpona kozala proche ya bato na ye, c'est-à-dire état d'esprit na ya communiquer bango que moi je suis fort, je suis grand, je suis puissant et tout et tout. Mais ce n'est pas aux artistes ya kosala hit. Ça non, hit parade ezala ya bacongolais, ezala ya baangolais, ezala ya bachinois, ezala ya baaméricain. Nde totalaka na bachaîne américaine, omona mpenaki batie premier, deuxième ti 10e place. Eza bamusicien te mo basala yango, ezali bareporter bakitaka na terrain, barécolte badonnées sur base ya catégorie badéfinir. Par exemple na musique zouk, na génération telle, bato baza koteka, tobi tomisa banuméro 1, tac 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 tac. Mais chose étonnante, chez nous, tu vas voir un artiste, hein, Passer à la télé pour dire que na numéro 1. C'est ce qu'on voit ici chez nous. Et numéro 1 sur base ya nini o ngai nde nasala boye ngai nasala boye mais attendez les prouesses bato ebele basala ba prouesses na bango mais les prouesses ne doivent, ne doivent pas définir ba classement ya ba artistes parce que tant tobeta masolo même na classe na première c'est toka na première de la classe na biso na deuxième mpe toyaki na première de la classe na biso na troisième également bongo so ma na quatrième tant tokomea na quatrième des humanités nalobaki non moto abima na première c'est oye kaka moto premier na biso non toi na quatrième na quatrième ngam na le premier de la classe ale yo siko moto tanga na première so atala nga nde na le premier na biso ouais le premier na biso mais ya première c'est yo nde tokomi deya na quatrième des humanités boye nga nde muna premier na bino ça ne coûte rien il suffit kosala descente sur terrain to récolter badonnées yango moni nga ntango makambo ba numéro 1 ebandaka oyo nga alobaka elomo tozoloba numéro 1 na nini so tobandi na parcours oyeba tobenga moto numéro 1 na likambo tobengele numéro 1 c'est en ce moment là toyeba todéfinir yango sur base ya catégorie nini parce que lelo bon il est permis à tout le monde aloba oyo alingi nde totoba tout à l'heure mais so todéfinir par exemple na vente moto aoteka lelo koleka bamusicien congolais nyonso place oyo tozalaki kojuge bawera bajibe kala ezalaki fo tokita na bamaison de disque place ya badistribution torécolte badonnées et puis toyebi comment totraite todiffuse bango mais lelo eza noir sur blanc en ligne déjà quelqu'un qui passe à la télé pour dire que aomaîtrise makambo wana te bacombine ezaka ebele et ça prouve à suffisance qu'il peut encore se tromper dans le secteur wana mais c'est connu aujourd'hui moto aoteka tokomata tokota 10 ans nyonso moto aoteka koleka Fally aza te et quand on passe à la télé pour dire que Fally numéro 1 on doit nous incriminer jusqu'au point ya koloba ke non bajournaliste bayebi kosala mosala te et ça on ne peut pas accepter tokomata boketu on ne peut pas accepter ça omona sérieusement parce que okotikala jamais même biso ntango tosala baanalyse ya musique soki observe bien omona tolobelaka bamusicien sur base ya vie publique na bango façon de procéder na bango vente na bango comparable aux autres mais quand un musicien se permet de passer à la télé pour dire que bajournaliste bayebi osala mosala na bango te bango baloba yango sur base année est-ce que c'est aux musiciens de venir reprocher la façon de faire des journalistes certes dérapage ekozala mais tant tosala bien te biso na biso tosala yango déjà biso tosala na baanalyse na tv motu tel asala ye mabe akoki otuna question te azongisi boye te mais mpo ani bamusicien bazolinga te simplement parce que quand on se décide de dire une vérité oyo soubassement ezali bapreuve ezali ça pose problème les artistes musiciens doivent euh, arrêter ça Michael Jackson a mis ça moins des albums que bamusicien congolais mosusu ebele mais le king etikala ye na états-unis un king of pop mais soki lelo na hit parade na bango bayeso le numéro 1 azali Si, si. c'est pas parce que Michael akufaki même ntango azalaki na vivant ekomaki mpe na bamoment mo boye révélation barévélation dernier mo abimi pa abimi numéro 1 na bahits na bango donc biso epa na biso eza nini bato bagarda baposition na bango éternellement lokola euh, papa Tabu Ley mpe ya son âme ye moto abeta olympia pendant un mois donc ye nde numéro 1 ya bato tout non numéro 1 todéfinir yango na baprouesse te todéfinir yango sur base ya badonnées actuelles oyo eza kosalama c'est comme si bato baovante mingi basouvenir Oui, les souvenirs, bon, ils ont comme un, un élément de motivation. Mais l'histoire, c'est aussi le passé, le présent, pour projeter le futur. N'est-ce pas ça Ce que musique, na biso, musicien balingi présenter. Balingi présenter dans les oyo, les artistes et musiciens prétendent que ba musiciens, ba journalistes toluka, bondeko qui pire na ba musicien en disant que baza ba numéro 1. Or c'est faux et archi faux parce que ceux qui ont remonté, soit il y a des possibilités. Tant que ba musicien oh bazaki kala, entre autres ba Wera, ba JB, ba Kofi et les autres ba non, et comment ba combien ba numéro 1 ba journaliste nyonso banda olobaki no bamusicien baa ba numéro 1 seke banda okoluka kindeko na bango omona place eyebeba yango wana parce que chez nous les congolais c'est quoi oyo nga nasali nde eza vrai so valdi akomi na niveau wana ya bavaldi wana omoni baview na bango basombaka oyo ya yo nde eza ya faux même nga so jour nabetaka 1 million de vues wana moni ba 1 million de vues na biso ndenge eyaka omoni nde eye malemi malemi mais lokola yango ezalaka na lai nalamuki 1 million ezalaka ya faux lokola naza à mesure te ya kos'entourer na bato bakomaîtrise eloko bien ekomi ke makambo ya bainternet wana ezala na bacombine bato basombaka non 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 nous devons arrêter ça les artistes musiciens doivent se dire que tokomi na niveau moko oyo baleki bawaya na nsima fo topesa bango savoir oyo biso tozwaki tolege bango yango après bango na nsima sikoyo baperfectionne bakende na ndenge na bango voilà pourquoi moi na kati tokomi koretrouve mpe mwa baélément mosusu oyo ekomi koparaître un peu bizarre c'est comme si bamusicien mosusu baka na mwa bacroc jambe batianaka mpo bazalaka na badan moko bo oyo publiquement na télévision c'est comme si boza bien mais nzoka nde réalité balaka bien te. En réalité, balaka bien te. Parce que tout ça lecture pédagogique ya ba propos ba musicien na télévision. Lelo oyo musicien tout aza na liberté po musicien to akayanke musicien to aza na liberté oboya moto ya boyi na télévision lelo toyebi yango congolais aotambola bongo congolais otambola bongo mais eza na bamusicien mosusu basegira ngai na motu tel tokobebana te ye abanda nga me nga nazongisele te eza mpe parmi biloko ya malamu fo toteka est ce que fo totekaka eloko moko boye motu moso afingaka motu moso abungaka biso toye tokomo encourager en bloc. C'est aussi là où les problèmes se posent. C'est aussi là où les problèmes se posent. Ils vont nous reprocher beaucoup de choses, on est d'accord. Mais biso problème na biso ezali, les artistes et musiciens doivent travailler. Plateforme oyo ezoteka ba musiciens bien lelo ezali internet na entièreté nango. Ok YouTube, ba Spotify, ba Deezer, ba page Facebook, ba page Instagram. Nyonso wana eza rentable. Voilà pourquoi ba musiciens mosusu lelo ba vivre na contradictoire. Parce que surtout tokeka tozwa un exemple ya grand lokola Koffi Olomide qui reconnaît que la vie publique ba internet oyo ba bon faut toloba vérité, eza possibilité osomba followers, possibilité osomba j'aime motu, on est d'accord, mais aussi il faut se dire que bato baosala yango ya solo baali, parce que so otali interview asala na ti alobaki nini que jusque là moto oyo invité eza mwana ye po amoni par rapport à bado Didison so aye kaka ta 30 000 followers ne so baye déjà esali ye déjà bien. Donc il reconnaît que bato wana baexistaka ouais. Quand il s'agit de sa fille, mais quand il s'agit il y a baartiste, hein, la charité bien. Combiné komi wana ekomi sous charitable te, acte wana ekomi moins compliqué. Moi, je crois qu'il faut à un certain niveau que les artistes et musiciens congolais acceptent toyebisa bango ba vérité oyo balingi koyoka te. Voilà pourquoi lelo ekoma x y basala mosala bien, on oublie si vite que bato tokokumisa wana eza bato tosapprendre na bango pendant longtemps. Pourquoi? Parce que on se sentait en danger, en insécurité à cause ya baémission bango banda osala. Me maloba icône mpe eatakaki mingi biso bato ya Kinshasa. Alobi na koyoka ye boye, c'est comme si bato basalaka vraiment baosala mosala bien te, mo baparti pris bato wana nde ya poto nde, c'est comme si bango nde mpena motu bazwa embellir mwa mosala ngo. Eza mpena koattaquer te, mais azalaki ne direct trop. Omoni, le vieux voulait gagner la confiance et l'affection ya bato ya poto. Je le dis comme ça à l'état brut, c'est ce qu'il voulait, parce que arena na ye wana mosusu komi na wana monene wana arena wana mosusu oyo aye tout ça ezobetama wa Kofi ya février 2020 arena ne ezoya. Pendant ce temps, toyebi comment est-ce que la relation ezalaki. Retourné na poto, tomona émission moko bazalaka bapopole mopasula baado oyo, tomona comment il s'est comporté envers vraiment olobaka ti ngai oyo loba. Toyebi biloko nyonso eza sur YouTube. On a vu sa sœur sur YouTube koloba ke non, batika vie ya ndeko ne, batangaka soki omona bémission te. Pourquoi? Parce qu'à l'époque azalaki na embargo ya poto côté kuna, bango bano multiplier bémission, badanseuse bazoleka banda koviole biso, c'est-à-dire eloko baoreproche na justice ado banda osala ngo na campagne de déstabilisation. Bango baconsidéraka yango bongo. Et aujourd'hui, parmi bato basala mosala bien, même bato wana, noir sur blanc, il voulait gagner juste la confiance ya bato wana mpo alobaki non, vieux alingaka biso te, aa na biso ya 12 mai. Na temps oyo, je me retrouve face à un besoin. Le besoin ezaki bato baza sur place, ils doivent battre campagne mpo na concert na ngai nazala na bango. Maintenant, soki olingi oréussir na vie to gagner eloko moko, on n'est pas obligé à 100 ya oboma bato mosusu wana. Ya lokola moto alingi atonga ndako ya 10 niveau, asenga Nzambe abakise molai. C'est le monde en envers, parce que biso toyebi il y a pas plus longtemps awa comment est-ce que boloba sur basala mosala mabe bamakambo tout et tout, et ça change tout d'un coup comme ça. On n'a rien contre nos confrères, mais aussi à nos confrères nous reprochons quelque chose. Nous avons ce droit là de reprocher. Nga na yambi Valdi, nasali analyse mo na bi Valdi na chaîne wana talamaka mingi te, bato batalamaka mingi eza mutu tel, mutu tel, mutu tel. Nayambi yo na émission obi neti boye na chaîne na biso. En tout cas, bino tu boyebi ke nga na numéro 1 na nga mpe natiki yango, mais pendant que na analyse na nga na badonné nayaki nango na bayaki yo talama te. Non, mais sur mon plateau, je te recadre: ah non, mais oza na raison selon yo, mais tala badonné na nga eza boye, eza boye, ebimi sous question te. Et puis epesi émission vie. Donc moi, en tout cas, personnellement, ça prendre au chroniqueur baa na Kinshasa, c'est parmi bato balobaki non, petite notoriété, petite soki nini, tout ça, on est d'accord, mais ils ont besoin de nous et on a besoin d'eux. Du reste, ce qu'on exige, c'est le respect de la part des musiciens. Basepela na bapropos na biso, basepela nango te, aussi longtemps biso toloba makambo, bapreuve ezali, bakotaka nde nano na bapreuve. So bamoni preuve eza te, ah wana bako répondre, mais soki preuve ezali, C'est le numéro 1, c'est Fally. Avançons comme ça. Tant que mutu mpo ayo koma parce que Fally est éternel te. A être humain, kufa aza être humain, kola olemba pa ko décider tiki ndule. Bato bakoya nsima wana tokoloba mpe so bazala numéro soki biso mpe tozala tovieillir, baleki na biso, bana na biso na mosala baloba ba numéro 1 wana e tobanda ovanda mpe te. Tosepelake non, bana biso na mosala balobaka ke non, Fally numéro 1 pendant ke toza na 2070, tondima ngo te. Ah, mais wana tondima te. De même lelo mpe na 2020 oyo mpe bapapa na biso, j'espère ke baosepela te so bavandi bamona so toloba motu moko ya numéro 1 pendant ke motu wana asu numéro 1 te. Donc torespecte na mosala oyo, toloba na vérité nde toloba, qu'il en déplaise même na bamusicien, mais biso tozala réglo envers bato batala biso, parce que ngai nalobaka yango, bamusicien bazalaka basupérieur na biso te, biso mpe toalaka bainférieur ya bamusicien te. Biso na bango, c'est une collaboration étroite. Bato biso todevoir eloko eyaka public etalaka biso yango moi tobengaka bango souvent très chers internautes, très chers téléspectateurs. Topesa bango valeur na bango parce que baza bakonzi na biso. Bamusicien également, bato bango baodevoir ya biso te, bato bango badevoir eza bafan na bango na bato batalaka musique na bango. Mais bamusicien balingi bakomisa biso lokola biso tokaka na niongo na bango, neti tokaka na se na bango, neti so bango balingi fo ezala décision mpo na biso. Non, non et non. Peu importe ba âge tobandi mosala, peu importe âge bango babandi mosala, le respect doit exister afin que culture na biso ekenda liboso. Na banigéria basalaka bana le 11, omona otala émission 11 wana ezalaka analyse française ya française ya basport, bamatch et tout. Jo moko abeta bale te, mais vu qu'il a la connaissance ya makambo wana, aye aanalyse Mbappe azalaki makasi te na match wana eto eto. Mbappe oya te mpo alobaki non, azalaki sentimentaliste, azalaki na makasi, non. Mais chez nous ici, so omeki olobaki non, bamusicien actuellement baosala bapena baobunda te, mais au moins on a quelqu'un qui nous représente, bacorrompu. Après bolobaki no culture ekende na liboso, culture ekende na liboso na mosala bosala, mais aussi ce qui accompagne les analyses, la promotion, les idées qu'on vous propose dans la télévision, tout ça fait la culture. Merci vraiment. Nayeki bato ebele baotala biso, sere na biso Angele Moswahili Makizembe na père na ngai Makizembe, Makizembe abi force, force. Napesi mambote esika bozali. Mohamed Juma, Thierry Mombaya, après avoir kotalatala maye nyonso ezali koleka na baréseaux sociaux, na bayoutube, na bafacebook, na bainstagram, bapublication ya bandeko ebele na ye, na suka naye kocomprendre ke il en ressort que relation ya Fally na papa na ye Kofi Olomide ekomi un peu kosaigner. Kosaigner, nayebi mpenza trop te, mais après, est ce que Fally est obligé d'être en bonne relation avec Kofi? Je ne pense pas. Est-ce que Kofi est obligé d'être en bonne relation avec Fally? Je ne pense pas. En fait, la relation qui doit exister entre musicien na musicien ezali musique. Tomona yango awa. Est ce que lelo bayebisa biso ke Fally aka pire moto ya Wizkid, mais basala nzembo te? Est ce que Fally mpena, à part bavideo totalaka, la musique ne inisai na vie na ye Arkeli, est ce que bayebana banakala babeta orchestre moko? Non. En fait, la musique doit unir les gens. Le langage universel ezali musique. Il faut basuka wana. Bakozala mpe na bacontentieux, bakozala mpe na baproblème et tout et tout, mais tomona mpe bamusicien lokola Buba na Fally bayembi nzembo na bango, période wana basangani, basisi basali ba unfollow na bainstagram na bango, moto wa moto aki acontinue makambo na ye. Ça existe. Biso sikoyo, le problème eza nini? Makambo ya bapaternité na musique oyo ekóma lokola prison, ekoma lokola prison. Biso, on a défini les choses dans le sens oyo ke mwa moke faut devoir mokolo respect éternellement, peu importe oyo nyonso mokolo osala ye. Aujourd'hui, les artistes prétendent que biso bajournaliste tocréa polémique, mais ils sont eux-mêmes à la base ya baproblème na bango. C'est pas nous, c'est pas nous. Parce que bon, lelo bato baloba relation Fally Kofi, ça saigne un peu, oui, peut-être mpoka bamoni oyo boso. Soki jour Fally afungola motema abimisi makambo oyo, peut-être amona toujours Kofi afungola motema abimisi makambo amona. Pardon na kati yo te. Toujours Fally koleka na émission ya doyue ndenge bandeko nyonso ya quartier la te balekaka baloba mpo baquestion toyebi tuna mango, toyebi ndeni bando gérer bino, ndeni bando futa bino. Oyebi ke jour wana soki na moto azali chef d'orchestre, après wana soki Quadre azalaki président de la République, Fally atia su makolo te après mission ya bongo. C'est-à-dire, dans le sens où il faut dire quoi, lelo hypocrisie na milieu musical eza makasi ya makasi et les gens sont méchants. Bakulutu mingi bakoma baprofiteur mpo mikolo eza Fally, ah, Fally vraiment nayebi te, Fally okuna mpe, ah, petit na nga Fally, ah, bango tu bala bongo. Mais soki neti basentir ke motu moko aye, le fait de combattre avec Fally, Ferre et autres, abimisi mwa motu baye mpe bas'accroche na ye, oui. Tosala yango mpona baintérêt musical, parce que intérêt musical, moto aliela wana koleka musicien ya te. Mais so tokoma komisa yango pour de vrai ya motema, ekoma faux. Yango wana lelo ozomona bato bazoloba ezosenye mpo na nini. Tozala pragmatique et vrai. Eloko na ndozela yango. Quand ça ne marchait pas entre Werrason et Ferre Gola, ça ne demandait pas de prophète pour tout comprendre, hein. Les propos tenus par les camps ya Jet Set na les propos tenus par les camps Maison Mère, bano expliquer soki bayokana te, bavieux jaloux, bamakambo tu ebima, bakoko, bakombo to ebima. Et quand ça marche, tomona Kakola oleka na émission, aokumisa mpo ya chef d'orchestre, aokumisa Ferre également, ye mpe oleka na bémission, tosala nzembo moko na bato ya Wenge. Mais combien de fois toyebaki ça ne marchait pas entre Quartier Latin na départ ya Fally? Mais bano okeka na sens moko, Fally ando ozongisa te, ando azongisa te. Sikoyo yango wana omoni bato bakoma olobaki non, niveau ezosenyele tour oyo, neti bato balingi azongisa nde bato baya balingi tour oyo atika mpe nanu ki vrai tonton, ki po respect, c'est-à-dire kaki mpaka kokolo wana, soit carrément il faut atika mpe kokumisa na TV. Parce que le problème, c'était quoi? Koto toyebi, l'histoire ne change pas. Totoloba histoire eza passé, présent po préparer futur. Na passé, tomona départ na ye to bato basala badescription ya banzembo moko boye oyo ayembela motu x, bato basala badéfinition, baémission esalama awa mpona kofinga ye. Lelo bato baloba mama bapede bapede banda après départ na ye nde bato ya Quartier Latin batikala banda ofinga ye. Beaucoup de gens oublient ça, beaucoup de gens oublient ça. Mais banda babanda yango eza bandeko na ye ya Quartier Latin batikalaka. Combien de journalistes ont été mandatés à l'époque mpo baboye na bémission, osala eloko te, ake wana, c'est sans espoir et tout et tout? Autiliser arme na yo, amonaki eza arme moko approprié mpona ye, le respect, l'humilité. Que ça soit vrai ou fausse humilité, mais au moins c'était l'humilité en public. Mais tokomi soko na niveau moko boye oyo, bon, les gens se disent: mais aza mpe déjà Fally, ape déjà na succès, mais comment il faut kaka babanda okende nde mo boye ye azongisaka te? Yango moni bato babiki ezosointe, parce que il se pourrait que échapper contrôle a Fally, parce que baFally actuellement baloka baWera ye nde ezalaki ana baWera Sonic, ana manzaka mankoi, ana nyonso oyo. BaWera Sonic bakozala réglo, baclasse, mais manzaka makoi bayaka koswana. So Fally na kati ya bawarrior wana, baclasse na baclasse, bamosusu baza bajo moko boye, mitu esalaka so osala analyse moko boke mwa à côté de la plaque, babengi yo te, omoni, tala précision eza boye, eza batina elo na balien. Mais bamosusu wana mpe babengo bino bobunga avec te atelemeli yo. C'est-à-dire bato baza niveau na niveau. Sikoyo ndenge mambo ekende sikoyo, tozwa classe ya bajo wana oyo bapetaka, so bapete na munition et oza grave, ça va saigner koleka même oyo tolobaki no ezosaigner. Donc c'est normal fuite oyo ebima. Bato batali histoire depuis makambo yango ebanda ti lelo, apparemment nanu ye asala attaque contre vie na ye te. Donc tozotala, tozozela po ntango mpenza ebiba nguba na sa mai a bakolia poso, ntango ekomata tokozonga su tokoloba. Na kati oyo te, Thierry Mombaya, lelo mpena na kozala sans tabou, makambo mosusu olingaka mosusu kokota yango te, mais tomonaka nga nakoloba ndeni namemi ka maye oyo namona baréseaux sociaux. En tout cas nayeke ntango mosusu mpe omonaki yango, tomoni ndenge bandeko ebele, surtout bawarrior, bazodéplorer babi normalement soki mpena pepe na bango azalaka mpena pepe na bango ya solosolo, azwaka bango na considération, koma kokokende ntango mosusu azwa temps akumisa motu moko boye oyo akóma ntango mosusu kotya Fally mosapi na lisu ete so comprendre communication. Non, Kofi, au-delà d'être pépé ya bawarrior, aza artiste et musicien, tobenga icône na musique na biso. Il a cette responsabilité ya koapprécier mpe baleki nyonso baza koya na juste valeur na bango. Quand il s'agit de Innoss'B, il faut apprécier. Quand il s'agit de Gaga, il faut apprécier. Ba Wakanda, bango to azo apprécier, c'est-à-dire atanga mo bakoma bato ebele. Maintenant, le problème se pose dans la généralisation. Biso na logique baba, la généralisation abusive eza forme moko boye ya défaut mental. On ne peut pas dire que bato to internet basala mosala mabe. Biso tolingaka so eloko wana, toyebi ke tokoma réagir. Ah, nini mino bokolo bato basala boulot mabe pendant ke bamusicien lelo bakoma solliciter biso na TV boye, baboyi biso. Mais kala ezalaka musicien oleka mpena na TV, bodémarrer na Owera wana, Wera mpe bato ne baleki, bodémarrer na JB wana. Mais lelo ekomami na bodémarrer moto ya chaîne wana. Siko na boulot nyonso oyo tobundi, tobimisi mwa motu, généralisation abusive tolinga yango te. Bango problème na bango ezali quand le vieux disait que petit wana makambo motu alobaka eza bien, aza lokola babiso ya kala. Donc nani asatakaka na bato, asaprenaka na bato, yo na nyonso olobi eza nini, eza bien. C'est comme ça les fanatiques base sentir lésé. Ah, mais ndenge naolobaki no, makambo nyonso aloba, donc na ndenge azwaka baattaque mpo na motu na biso, ye vi amoni yango bien. Donc vieux azosoutenir ke leki moko boye amanke mokolo moko respect selon définition na format na bango na oloba bien. Donc soki biso tomanke respect, ye moko asepela te, mais asepeli quand même leki mosusu amanke mokolo mosusu Yango problème yango. Sauf encore mokolo yango eza mwana na ye artistiquement, mwana yango bakumisaka ye, mwana yango ba on a vu des émissions où on piégeait Fally dans des questions, tout ça mpona olukaka place moko boye abuka vieux. Aboya yango depa banda carrière ti lelo na abuka vieux te. Parce que biloko wana echoquaka plus les fanatiques, parce que l'artiste, il a un état d'esprit peut-être ekoli, il a ses raisons, aboya kos'en prendre na vie na ye, mais bafanatique baza bato basaisisaka bango na maboko nyonso mibale te. C'est comme ça ezo flou, ezokoma mwa flou de plus en plus et on craint ya makasi esalama, mais on prie esalama te. Mais Fally aza mpe moto à part entière, Kofi moto à part entière, baza na baliberté na bango et on espère que makambo oyo ekolakisa biso bavrai bilongi ya moko na moko ndeke eke boye. En tout cas, merci. Tobetaka liso ya paternité, tokomokende so na suka vraiment po osoli vraiment nde na bano méticuleusement. Totomona bo tomonaki te, toyoki kaka eyai conclave réconciliateur entre Ferre Gola na papa na ye Werrason. Nayebi te oyambi manigance wana nde. Ouf, na obangi obenga manigance mpo ekokóma na baforme, bafacette ebele, mais moi je pense bamusicien na biso yango toloba, d'un côté baa bastar, star aka na mwa folie, aka na mwa délire, mais de l'autre côté, vu la célébrité na notoriété, bakoma baéducateur ya masse. Il y a des moments où il faut passer à la télévision pour présenter ses excuses. Bon matin, Kofi Olomide l'a fait envers sa femme. Biso pe te biso dérapage moko ekobetama pa public, nayebi ke nasengi mère pardon na palais, mais na émission so batuni ngango mpe nasengi mpe mère pardon. Aéduquer biso nyonso sans ke yayeba mpoka ye asengi mwasi pardon na TV. Biso mpe tocomprendre ke na vie publique oyo nakokwea, mais après kosenga pardon na ndako, so batuni na TV, nakosenga nanga mpe pardon mpo ani. Ah, Kofi kutu, ah, grand mopo akutu asala yango mo nde bango ezala ntango babebana. Ah, tomona clip, eh, totala clip ya Vieux Jaloux, tomona mpena ke description faciale et corporelle ya Werrason, les textes oyo ezalaki, soki oyoki ocomprendre ke le vieux abandaki koluka adétruire carrière ya petit na ye. Mais ntango bobongisi, ezala secret polichinelle te, ezala te boye nango na balangage moko codé te, parce que ntango boyandaki kos'attaquer, bosatakaki ya kobombana te. Ntango tozwa exemple mosusu ekóma suka koboninga otanga Fally trop, so ofingaka na TV, so olingo obongisa nangaki ebongisa wapi na TV? Bafingana na banzembo, basala banzembo, basengana bapardon. Vieux Jaloux version mosusu. Est ce que oyoki biso toanovanda toyoka bakobeta ta vieux gentil te, vieux soi, vieux soigné, titre moko bongo, mpo biso tovanda toanoyoka mpena nzembo mowe nabengi Werrason ya koyembela yo nzembo na yo olingaka mingi mwana 13 ans wada asa longwe. Mais après na baconcert ando yemba nini? Nabengi babindombe aya koyembela yo nzembo na yo olingaka mingi mama mabe kwani kote ando osimba susu te. Mais ntango ebongi passer à la télévision, valider biloko wana mpe ça ekorassembler même bafanatique, parce que esprit Wenge, oui, toyeba te so concrètement ya nini. Mais après on a compris quand on voit Papi Kakol passer à la télé. Papi Kakol, c'est la bouche autorisée de Werrason, dire que Ferre Gola dans les bons makambo toyelakisaki babongisi déjà. Mais batika hypocrisie, bazala nini, direct avec franchise, baleka balobaki non, sikoyo courant c'est bon, toa bien na vie na biso côté kuna mpe courant c'est bon, wa mwana na biso toa bien. Esala bien, héritier asala yango publiquement, ye na Wera bayambana malgré ezalaki dei, bakoka mpe obeta na kara parce que miso Ken Piana. Héritier mpe na Ken na Wera babeta da kara na Fikine na de ya Mamonib, je crois, baya mpe na babeta na kara. Mais ntango bakutani mpe kote oyo bayambani, basolola mpe ayepa yambi mare na bango, badiscours échange elakisa biso publiquement ke babongisi. Eza eloko oyo tozela mpena na camp Ferre Gola na camp Werrason, basala yango publiquement, oyebi ke esala biso eloko moko et puis ozongisa bango su na baactualité wana, baactualité positive tolukaka nde yango wana. En tout cas, merci, merci père Nanga Jack Pombo, centralisation de Paris, na pesi bino mbote na président Rien Wassiswa. Pourquoi pas Mamachi de Londres, na mère Nanga Elisabeth Mayangi Mambuta, père Nanga Roger Odivava, nationalité hollandaise mais avant d'aller na Belgique, père Nanga Donald Tsumbu, moté maman Lycienne, maman Elohim na Alegria, grand prêtre Olivier Mouton de double nationalité, moninga frère Guirlem Mayas Moto na Nzambe, na tinda bino boke s'abonner massivement kuna na Mayas TV. En tout cas kuna exhortation, adoration, banzembo ya kafu kafu. Donc kuna pena na chaîne ya Guirlem Mayas, Mayas TV ezaka synonyme ya pisome. So oke kuna ozala décider bandeko nanga ndenge botalinga vraiment ebele ya kosanga te, ba Iget Mulunga ya papa Firmin Matoto. Bainfinitif Gilles Vasimba oyo towana bango na Kinshasa, Londres, na kati ya Kinshasa, na mare na biso Miss de Miss, Miss de Londres, Tania Mukoko. En tout cas bosabone mpe na Miss de Miss kuna, eza chaîne ezopesa bango baconseil, makambo ebele ebele vraiment, ndenge ya kovanda na libala, ndenge ya kovanda na vie pa mama na biso Miss de Londres Tania Mukoko. Donc Miss de Miss TV, Miss de Miss, donc Miss, Miss D ya pamba, Miss D ya pamba, Miss. Bosabone massivement et ozala pena bien. Mohamed Juma kambo te, tokomi na suka nate. So eloko nini okobakisa? Mais nayaki nano na question moko, tokende. Eloko nini okoreproche na bandeko na biso oyo baosala mosala na poto wana, na ndeko oyo mpe ayambaki ki Grand Mopao? Bango so bayambi, lobi eya analyse, momona mbeli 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 kaka. Mais lo baobenga bango, bango nde bassin. Mais nakolandela badire na bango, omonaka ke penchant ezali grand pote na mosu, nayeba kombo te, bakokana nani na Muyombe Gauche boye. Ah, nga mpe na nazoyeba même pas motu nini olobela. Mais bandeko na biso ya poto, moi je pense que basala mosala na bango nde batrouva basala. Ils sont là-bas, les réalités oyo ezo entouré bango, sûrement bango bayebi yango bien, parce que réalité mpe oyo oza influencera même façon d'être na façon de faire. Mais la seule chose oyo biso faut tocomprendre ezali na bango na biso, ezali objectivité. Nde moto ekopesa valeur na mosala na biso, objectivité. Na kati wana tokoimpose respect, tokoimpose sérieux na mosala na biso. Omonaki torespecte trois étapes: osali récolte, osali traitement, osali diffusion. Mais pendant le traitement, c'est aussi sur un plateau comme ça totraité makambo torécoltaki. Mais quand je sens qu'il y a un ça ne va pas au musicien, akwei lelo omo boye, ça ne coûte rien qu'on reprocher. Certes, tozalaka na bacasquette moko ya mosusu, oleki lokola analyste, opropose baidée no analyse, mais mosusu oleki lokola chroniqueur, oyambi moto, otuni ye baquestion. Donc okoimpose analyse na plateau te. Mais aussi, moi je comprends, première année moni, depuis un moment bakoma mpe batéléspectateur trop, bamusicien tout Kinshasa, Wera, JB, Fally, Ferre, Fabregas, barobin oyo, les autres Kinshasa bazali batéléspectateur, baotala mosi oloka mpe bazwi bango bongo mpe bana na mwa frousse na bango mpe. Nga olobelaka siko quadra quadra ye wana siko na plateau na yo, abuka sikoyo bato na plateau na yo ke non, bio oloba mpe na baémission, il faut barespecte bajournaliste. Mais abuka na bajournaliste oyo oyebi ke na kini ata mosu osala baémission, baanalyse na biso yango epesaka o fil à retordre moko oloba te. C'est-à-dire bana na somo na bango, topesa bango temps, topesa bango temps. So babetili ata ba trois émission na bakofi na bafali nde bazala, bakomoyamba bango trop, bamesana na bango. Biso ata so oyambi ete tokutana na bango na baconcert apa apamba, barépétition ya moto yaka. Mais bango kuna barépétition bakendaka te, baconcert ezalaki mingi te. Donc ndenge baza wana, baprofite vite fait na mwa temps oyo, mais bazala nde professionnel. Eloko tozo insiste, tolobi teke bayebi mosala te, mais bazala nde kaka professionnel, ekosala biso suka na plaisir. C'est tout ce que moi je peux demander en tout cas na bandeko na biso to basala mosala na poto. Je n'ai rien contre vous, peu importe bainterprétation bapesi bino ke nonga nakomosala bémission mpona attaquer bino, naza na besoin wana même pas. C'est-à-dire bino kutu mingi mpe wana bobandi baanalyse nsima na biso, tozali kuna besoin ya mutu te ya kini na basuccès na bango nyonso mpo tosala baanalyse yango mwa kombo ebima. Eboka bato baye nsima na biso, toresu kolukaka bango, bayamba bakofi, bayamba bawera batu, mpo Fabregas mpo akebeta na poto na orchestre, bayamba mpe ye, bayamba bato tu. Après ntango baomesana na bango, totala ba deuxième na ba troisième émission, omonaki badonné échange. Merci. Nayebi te soki mwa liloba suka ekozala nini na bambote mpe makambo nde ekendelaka. Liloba suka, bamusicien, il faut tolingana pour de vrai, mais tozala mpe solidaire entre biso. Bajournaliste, tolingana, tozala solidaire entre biso. Congolais, tolingana, tozala solidaire entre biso. Certes, la polémique existe, toza na possibilité olongola yango te. La concurrence loyale oyo biso tosouhaitaka fo ezala, mais aussi toprime bavaleur na bavertu en lieu et place ekomatisa toujours babiloko oyo eza bavice, biloko ezomema eloko ya malonga te na musique na biso. Également, je souhaite bon retour au pays na bamusicien nyonso ya F Victime, bon vent à Ambassi Bourgeois pour advienne que pour eux eza koya, également bien de bonnes choses à tous les artistes et musiciens congolais. Nalinga sikopesa mbote mpa moto na biso na Gabon, okobosana. Bernard Chamala na mito na Paris, akenda kotala mare na balifante mpo bango balaka kuna. Choube Mister B Bernard Chamala na balobi Gabon ala déconfiné semaine prochaine, semaine oyo kuna tozala kuna déjà, ye ozala de retour. Miriam, Miriam Omo également, tozala na bino kuna. Gracious Graziela na Gabon, tozala na bino tout semaine prochaine. Donc préparez-vous, tobeta tour wana vite fait. J'ai pas qu'on va passer des bons moments et bien des bonnes choses comme ça. À Freddy Ndongo la irlandais oyo aza mpe na Kinshasa, bon séjour. Également un partenaire qui est à Kinshasa, Blaise Walongo ainsi que sa femme Jockey, baza na Kinshasa, topesi bango beaucoup de bonheur. Mon mentor Jean-Claude Longange, ma maman Rose Valiala, et puis en tout cas beaucoup de bonheur et spéciale salutation. Todédier émission oyo na Arsène Ntoya, Ntoya ya Arsène, les jeunes millionnaires qui nous suit depuis la France. Et bien de bonnes choses na ndeko na biso Francis Mamvipi, Mamvipi ya ba Francis. Salutations en tout cas na bandeko tout bobengi bengi biso sikoyo. Fiston Kolokel Zapatero, je te salue. Bien de bonnes choses à toi, beaucoup de bonheur également à Kelly Charonston, les Warriors, les général ba Warriors, et bien de bonnes choses comme ça na en tout cas batutu ya biso ya bato basunga biso, basoutenaka biso, tolingi bango mingi. En tout cas, merci, merci Alain de BCBG bon derrière la caméra. Bana poto, bana mokili mobimba, soki oza mposa ozala bena propre, donc mpona bacoiffure na bino, basoin de visage, bamanicure, bapédicure, beta tour. Alain de BCBG mata pena caméra mpo bayoka, bacomprendre bena communication oyo. Beta tour na salon Nico Prod Beauté, soin de coiffure mixte, vraiment mixte ya kosakana te. Oyo wapi yana baservice ya Kafuka Flora, bamake-up, olingi obima lokwa Rihanna, change elongi na yo, yo kaka beta tout vraiment na salon Nico Prod Beauté. Bapose donc mpe esalama batissage, donc eza bongo na veni Henri Janine 94 190, donc na Paris, Villeneuve Saint Georges. En tout cas kuna vraiment c'est la qualité ya kosakana te. Père nanga Fiston Koloke Zapatero, napesi yo mbote na ve nanga Aline Mokemo, Alain Mokemo, kuluta baleki nyonso. Donc na kati salon napesi no mbote. Donc mpona basuggestion, baremarque, bolemba biso te, bokoma kaka. En tout cas toza wana vraiment. C'était Thierry Mombayo, nazwilaki bino, bosengaki ye mwa trop, mais mikolo vraiment lokwa na comprendre ke bozalaka vraiment na posa na ye aleka a mpona échange vraiment ya communication ekozalaka bobomesano. Donc merci, bosabonner sur massivement dans les